Tela Yesu maboko makasi. Tosote mbangu na verset 6. Melchisedeke azalaki moto ya libota ya Levi te. Ata bongo, akongolaki na Abraham eteni moko na kati ya biteni zomi mpe apambolaki moto oyo Nzambe apesaka bilaka. Nzambe, tembe ezali te, moto oyo apambolaka aleki oyo bapa bapamboli. Betela Yesu maboko makasi. Moto oyo apambolaka aleki moto oyo basali nini? Bapamboli. Balobi ke atako Abraham apesaki me na mokongo na ye Levi azali nde boza na meme sixième génération Nzambe ayebi. Kolobaka te kokomi na suka, Nkolo ayebi. Kolobaka te kokomi na suka, Nzambe ayebi. Ayebi tala likambo alingi asala kati na bomoi na na yo. Eloko ebongaka biso bana Nzambe ezali pre presse. Lelo bana Nzambe presse. Soki oza presse meme na makambo na Nzambe bien aimé, zero. Oyo na classe banda otya biso matoi libutulu. Zala moto akomikitisa mpo Nzambe akutana na Abraham aye abandi kopesa dime. Mais ezalaki Melchisedeki te. Ezalaki nde badescendant ya Abraham nde bapesaki mpo bango nde bakozwa. Bible elobi oyo apesaka nde asalaka nini? Azwaka. Lelo Abraham aza te. Bato bazolia dime eza Balevi. Aleluya. Balevi ezalaki na ntango na kala. Lelo oyo toza lisusu na Balevi te, tokomi na Bayuda. Oyo azalaki kutu kapable te ya kozwa dime. Nani Moyuda? Moto oyo nyonso ayambi Yesu Masiya lokola Mokonzi mpe Mobikisi akomi moyu Moyuda. Aleluya bana Nzambe. Seke moto nyonso azopesa mapa oyo azopesa vino aza kapable ya kolia moko na zo na zo mpo ndakisa wana euti epai mokolo ekoyimbela yo aleluya aleluya bana nzambe zalaka na papa mo nayebisaka bino soki omoni awa keno makambo ezotambola malamu te koto kokende osali nini okei na yo aleluya bana nzambe orke bible elobi meme nyonso efa yeba kolo na ye Abraham aye kotala bino bitumba oyo ngai nabundi nalongi moto oyo ngai nayebi ye te mbala moko ayeli nga mapa mapa oyo Abraham alia basala yango na nzoto oyo te basala yango na mokili oyo te mais eza mapa euta likolo ntango bazobenge roi Salem Salem ezotalisa biso Yerusalem Jerusalem oyo ya se te mais Jerusalem ya likolo ya likolo seke Melchisedek awutaki likolo aye kolongisa Eza makambo mosusu Nzambe na nzela na priere oyo osali akoki kotindelo mutu moko kaka ye bokutani na ye oyebi ye te mais il faut ozalaka na maloba malamu otalaka mutu nini ozosolola na ye ebele bakimisa mapamboli na bango likolo ya bilobaloba okutani na mutu Nzambe nde atindi ye atala yo na makambo oyo osengaki mpo asala nini ayanola yo ba reponse mabe naza te boyebisa ake akende Betelesi maboko makasi. Abraham ayemba na mona biloko apesi. Abraham atalaki te. Mais eza yo te. Soki 1000 dollars ekoti na ndako, nakata 100 dollars. Yoka na mondimo bazobenga 100 dollars fei. Nakata pena fei. Haleluya. Napesa ye. Mais Nzambe ameki yo. Ntango kaka Abraham apesaki dime, directement eza Abraham te, eza Isaki te, mais eza Jacob te, mais eza Levi. Bana bauti na mokongo ya nani? Ya Jacob. Jacob auti epai Isaac, Isaac auti epai Abraham, ya Abraham. Abraham auti epai ya Tera, papa ya ndo, ya ndoki. Eza mpe yo naza komipesa ozopesa makambo na Nzambe, Nkolo akoki kochange descendance na yo ekomi descendance ya bonza ya bonzambe meme oza na libota oyo bato baseka Nkolo akochange yango ntango yo ozotambola kobanga ye. Amen. Yesu maboko makasi bebe. Ozo comprendre que Bible ezotalisa biso polele. Alobi na biso boye. Alobi, Bongo Abraham apesaki eteni moko na kati ya biteni zomi ya biloko nyonso oyo abotolaki na etumba. Nkombo ya Melkisedeke elakisi Mokonzi ya bosembo. Azalaki mpe mokonzi ya Salem, yango elakisi Mokonzi ya bobo, ya boboto. Moto moko te ayebi tata na ye to mama na ye to bakoko na ye, ezala kutu ndenge ye abotama to ndenge akufaki. Akokanaki na Mwana ya Nzambe. Azali nganga-nzambe ya libe, ya libela. Ese Melchisedec akufaki na moment wana? Melchisedec? Non. Eza na temps oyo akoku, akokufa nde Yesu Masiya. Mais babengi ye Mwana ya Nzambe. Directement Yesu Masiya amiyebaki deja ke bakondaki kobenga ye Mwana Nzambe banda kala. Mais ntango aye na bomoto ba Juifs basiliki. Jamais okoki kozala mwana ya nza ya Nzambe. Meme eza lelo eza na ba pasteur oyo batiaka te. Soki oyebisi Yesu aza Nzambe, ye asiliki. Alléluia. Papa, yo kosilika yo nde likambo nini? Mosusu azosilika pene bobunda. Yo okoki koloba aza Nzambe te, aza mwana nga bao papa. Azala mwana Nzambe na tiki kaka ngambo yo oza ozali. Mais awa balobi nini? Azalaki lokola mwana ya Nza. Mais ozotala ke oyo apesaki Abraham nzela akende eza nani? Eza Melchisedek. Lelo tolobi ba Melchisedek ya fo bakoti na mboko mpe na mokili mobimba mpo na nini? Mutu kaka soki alali kaka azwi revelation non. Dieu m'a envoyé. Eh bana français, Dieu m'a envoyé. Eh yo mpe ntango okoyoka bongo apesi yo bisakoli nde mobali azolomba nde papa mobali wana kutu nazosambela ku akupa ebele baza prophète abomisi oyo libala sukasuka alobi oza mwasi ya vina na ye aleluya melchisedek role na ye ezali pesa moto mapa pesa bato vino abu pia miso na biso mpe basali na nzambe teya moto liloba na nzambe asala nini afanda nguya na nzambe ekota kati na ye te place mpo awuta eyebana te me ntango akutaki na abraham eloko ya liboso abraham asalaki nini azwaki dile ya biloko oyo abotolaki apesi melchisedeki bien aime bana ensemble ntango apesi melchisedek bible elobi aza roi ya salem ozoba nini babengi salem ntango apesi ye eloko ya liboso oyo melchisedek asalaki apesi ye mapa mpe azwi vino asali nini apesi abraham Apesi ye mapa na vino mpo na nini? Mpo na kotalisa ke Abraham awuti bitumba, Abraham alembi, mpo aza makasi, esengeli nano osala nini? Olia. Soki olie lipa, nde omeli vi, vino. Eza ta vino mobali no asombaka wana ba villa. Villa wana eza ba 45%. Alele. Mobali oyo aza moto ya bakwiti. Oyo nga namelaka villa, dosimo, eh, eza vin te. Tozo comprendre nini babengi vin. Alelo bana nzambe. Mobali oyo azalaka na molimo ya bakwiti, sikoyo akimaka na ba vin. Ye, betela Yesu maboko makasi. Ntango omoni azomela vin, yela ye nkoi. Oyeli ata beaufort pesa ye. Alelo oyebisi papa na bana. Vin eza na 25% mais nkoi eza na 3%. Okima na vin te, zonga na nkoi. Na nkoi. Alléluia. Tozo comprendre bana nzambe. Abraham ntango alie, Melchisedek aye ko comprendre Abraham moto atindaki ye te kepesa dime. Ezalaki molimo na Nzambe oyo ezalaki kati na Abraham nde esalaki ke apesa ye moko na zomi. Tokolanda sikoyo na Hebreu ntango tozokɔta na mama ya likambo nini oyo esalaki Melchisedek balobi aza roi Salem, aza na tata te, aza na mama te, place awuta eyebana te. Melchisedek yango nani? Le vrai Melchisedek eza nde Jésus Christ de Nazareth. Atalisi Abraham Ata ke yo opesi ngai dime, ngai napesi yo mapa, ngai napesi yo vino, napesi kaka yo Abraham te. Oke kati na Abraham eza na descendance moko ekobima oyo babengi bango Balevi. Levi wana akozala mwana Abraham te, akozala mpe mwana Isaki te, akozala nde mwana ya za ya Zakobo. Aleluya bana Nzambe. Oke Bible ezoba biso na Hebreu ntango tokotanga kopesa Abraham lelo azopesa dime eza ye te, eza nde Levi aza na mokongo nde azopesa. Po a comprendre dimi na kopesa ngo n'importe qui te il faut napesa nani Melchisedek roi sa ya Salem po te ye nde alongisaki ngai na bitumba lokola nalongi nde naye kosala nini naye kopesa aleluya bana Nzambe Nzambe oyo apesi yo mosala ntango ozwi fo osala nini opesa ye akopesa yo mapa mapa c'est la parole Okoki kopesa moto dimi te soki ateyaka yo te. Okoki kopesa moto dimi te soki alakisaka maloba na Nzambe te. Dimi ifo opesa moto azolakisa yo maloba ya nani? Ya Nzambe. Aleluya. Tobetela Yesu maboko makasi. Alobi na biso na Hebreu totelemi biso nyonso. Telema bisika ozali, bien aimé. Hébreu chapitre 7. Tobali na verset 1 okotanga na 13. Tozozwa mokuse. Balobi na biso Melchisedek azalaki mokonzi ya mboka Salem. Na nganga Nzambe azalaki kosalela Nzambe ya likolo. Ntango Abraham awutaki kolonga bakonzi minei na etumba, Melchisedek akendeki kokutana na ye na nzela mpe apambolaki ye. Fanda bisika ozali. Bo comprendre que Abraham ntango ake bitumba akutani na Melchisedek. Bien aimé keba. Eza na ebele okanga mapamboli na yo ekangama Melchisedek nini oyo opesa mbongo na yo. Problème eza na biso kaka na Kisasa soki amoni moto asako. Yango tosengi Molimo Mosantu mpe banjelu. Bazala au service ya moumbu na yo na ntongo ya lelo. Totelemeli mwango nyonso ya monguna Satana, ezala mosika mpe efanda kimia. Bobele na nkombo na Yesu Kristo Mokonzi, tosengi mpe tolobi amen. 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 Ah, okisa nano maboko. Wana totelemi biso banso eza bomemi mwana azala ya kotelema. Po soki babandaki kokabola bambongo, miziki tozali moke. Soki babandaki kokabola mbongo awa, depute aye alobi azokabola mbongo, okomona moto aza na mwana mazowelela. Me makomi elobi na biso ete Moto oyo amemelaka yo sango malamu, oyo azomemela yo liloba na Nzambe, esengeli oyamba ye na double honneur. Wana ntango papa na biso Israel azotelema, Shalom Eglise. Nani mokonzi? Yesu. Tobeteli Yesu maboko makasi. Eske esengo ezali? Naza mpenza na esengo makasi. Aleluya. Yo mpe ezala na esengo nga naza. Aleluya. Teme na biso ya lelo Nani babengi Mercisedek? Aleluya. Nani babengi Mercisedek? Yesu. Mercisedek. Nani babengi Mercisedek? Bien aimé, il faut donc comprendre. Eza mpe na ba Melchisedek oyo lelo ba bimi na mboka na biso Congo. Nga nalobaka mpo na botami na Congo, naza Congolais, nayambi liloba na Nzambe oyo na Congo. Aleluya. Nani babengi Melchisedek? Lelo ozomona eza na bato ebele, bateyi ebele, basakoli ebele baza ba vrai Melchisedek te. Po comprendre bien. Melchisedek azalaka moko. Ba Melchisedek bazalaka te. Yeba na Nzambe. Bible ezotalisa biso toyebi mpe lisolo wana malamu. Toyebi lisolo wana malamu. Biso nyonso, ezala lelo biso babengi biso ba nation to lelo ba Israelite ya nzoto, toza kaka na papa na biso moko oyo babengi ye Abraham. Abraham aza kaka papa ba Israelite oyo te ya kuna, mais aza papa ba Israelite oyo bazondima ye mpe bazozwa maloba na Nzambe, bazotya na misala, nde babengaka bango bana ya Abraham, ya Abraham. Ezalaka mpenza Abraham oyo te abotami epai na bato, mais vrai Abraham ezalaka nde Nzambe. Nde alobaka naza Nzambe ya Abraham, ya Isaki mpe ya ja, ya Jacob. Bien aimé, ezalaka na bitumba moko ekotaka na mboka, toyebi yango malamu, na ville moko babengi yango Sodome et Gomorrhe. Ezalaki na bakonzi moko misato. Omoni bien aimé, me ba bitumba lelo tozobunda na bamboka na biso oyo, moto akosa yo te, ebanda kala. Bitumba ekosila kaka mokolo Yesu akoya nde tokomi ki kimia. Meme oke na poto bitumba ezali. Partout. Na mokili oyo eza na pays oyo eza na kimia eza te. Meme kutu na mabala kimia eza te bongo pays ozala na kimia te. Betela Yesu maboko makasi. Abraham afandi mokolo mosusu amoni mwana mosala ya ndeko na ye Lot aye ayebisi alobi mokonzi na ngai me eza te lelo omoni ntango na kala bato ya misala bandeko mwana mosala atanga oyo bando osilikile ya bandi wana bafrançais bilai bilai aleluya me ntango na kala ezalaki moto azotosa mwana azotosa patron na ye azobenga ye moko mokonzi mpo azwi ye na mosala moto azwi ye na mosala aza mokonzi na yo aleluya ndenge biso ozalaka bakonzi mpe ya bamama na bandako soki oboyi ozali so mbongo wete eh, bete soma makasi olobi aleluya sikoyo ayebisi alobi Mokonzi, bato moko baye babotoli biloko mpe bakangi mwana ndeko no bakei na ye. Bien aime landa. Likambo nyonso mwana Nzambe akosala, il faut fukamaka otuna nano Nzambe apesa yo nze nzela. Kosala makambo mosusu na baloyenge te. Ofandi kaka yo moko hey, eh, te molimo nani ayebi biso molimo? Mpo na nini tobenga molimo masanga? Seki masanga mpe eza na esprit. Mpo nini tobenga molimo ya kitoko na molimo ya lokoso? Haleluya! Eza mpe na mosusu aza na molimo ata alie atondaka te. So molimo ekokamba yo eza molimo. Mais Abraham a comprendre que non, Nzambe oyo abenga nga aza Nzambe ya bomoi. Lokola bakangi ndeko na nga, avant nakende, il faut natuna nanu Nzambe wana soki nzela na kokende ezali malamu. Bien aimé bana Nzambe. Est-ce que yo akosala likambo otunaka Nzambe? Eza na bato mosusu asali likambo soki ebebi nde kotia ba pasteur epanzi likolo. Alo ba pasteur, oyebisaki nani? Nadefisaki ye mbongo na ntango opesaki otunaki ngai. Aleluya. Oh te nalingaki naye biso me ayaki na kolela te. Afosala likambo fo kotunaka nza Nzambe. Abraham ntango atuni Nzambe, Nkolo ayebisi ye kende okozo okozonga. Bien aimé landa mateya. Naza na introduction na nakoti na mama ya likambo te. Ntango akomi abunda mpe alonga bakonzi misato. Bible alobi nini? Abotoli bozwi na bango nyonso. Ntango abotoli bozwi ya bato wana, asalaki nini? Aye nango. Ntango aye nango, bien aimé, Biblia ezoba na biso, ntango Abraham aye na biloko wana, Asalaki nini eloko ya liboso? Ozwi mokanda na Genèse chapitre 16, obandi na zwa Genèse Genèse chapitre 16 wana toke na mbotama ya ya Ismaël toza kuna te a toza na likambo ya Abraham abotoli biloko. Balobi na biso boye, ntango Abraham akomi kokutana na bato babotolaki ndeko na biloko, eloko ya liboso Abraham asalaki nini? Akongoli biloko nyonso oyo bato wana basalaki nini, bazwaki. Eske yo mpe ndenge ozala na biloko na yo esi babotola, esi bakongola biloko na yo? Pourquoi bakongola yango te? Mpo yo na Nzambe bozotambola molimo moko te. Esengeli mwana Nzambe, yo na Nzambe bozala molimo moko, bozala meme esprit. Bible elobi na biso ntango Abraham akomi, eloko ya liboso asalaki nini? Abotoli biloko. Kozonga na ye abandi kozonga. Abraham aye kokutana na nani? Aye kokutana na Melchisedek. Babengi ye roi ya Salem. Melchisedek roi ya Salem abotami na tata te mpe abotama na ye na mama te. Biblia elobi na biso boye, Melchisedek, ozwi mokanda na Hebreu chapitre 7, okobanda na verset 1 okosuka ti na 13, apres tokozonga na Genèse. Alobi na biso boye, ntango Abraham aye kokoma, eloko ya liboso Abraham asalaki, alembi. Bible alobi akutani na mutu moko oyo ayebi ye te. Mutu wana babengi ye Melchisedek mpe babengi ye roi Salem. Melchisedek eza na